Pichu, wana yonde nazomona. Zeana. Nzambe yanguya. Wana yonde nazomona kumi papa mandefu bongo. Pichu kukatota misute. Ukirda monyomba moko na kagisi mama kagisi zongi na quartier na biso. Vie, bonio. Ismaël, viens dire bonjour à tonton. Oui, c'est mon ami de longue date. T'as mon bana wakoli. Écoute le boussu, quoi ya suka. Kasna bala kit. Mais oui, na ngapi na ibuna sani. Hein, Pichu? Pichu. C'est ça. Na bala ki, oui, na iko bala Jean-Claude. Ba iko bala nga. Yope. Na bisi, Pichu tika, ninya mafanga na otobala. Tika makamana zolo ba. Mama abino alingeki na ingate. Siko papa nga yo kangana yo na sanzita manga wana owebi sus. Siko papa bisaza siko mutakanda ba alingeki te akangana mobali bon bakatinga suki nyonso batininga na interna kuna na ba Congo. Siko na zonyo wana na kentera na wale na Pichu. En tout cas bon mwane. Pichu change pété. Non, les la Pichu. Est-ce na zoni skonaki les temps suki ekola na yokabo bali na lelaka ewo mwana kondima te yopo ozaka na mama bokabwani libala ezaka komba oui ngana papa bana tozali tozana biso tobokalaka bana na Pichu to sandeni Azana ye, voilà. Pichu, t'as besoin ma souvenir. Naketo ke mera verta, omoni oya suko. Alinga papa ni makasi, neka amonio déjà boya, ok, ça papa nae. Na boy n'a pas problème. Pichu. Ok, pesa nkasika quand même ka numéro nao. Pichu, otuna ebona ngano yo zone école. Otamona la gomme ce qu'on a sommet ce que ça chamaya. Puis n'a-t-il qu'on rappelle le sommet. On vient de loin. Casse-toi mon ani kaka. Pichilix. Pichiloa, mama ya mbongo.